Papa, nous vous demandons de demander. Faites ma bonne
batata na bamama mbote na bino nyonso. Nayebi ke depuis mikolo mingi bamwa mingi nakomi na bokama te. Kokanisa te nalaki kolanda bino te, nalaki kolanda mosala oyo alaki kosala awa na bokama. Namoni ke mikolo nalaki absent, bino mpe lokomaki absent. Nakosenga bino lomonisa ke lwali bandimi ya solo. Losepeli biso soki tosepeli bana biso bake na Matadi, bake bino loke na soirée spirituelle esengo na bino. Nga nalongolaki nga nakendaki mpe nakendaki na Brazzaville puis na Pointe Noire. Makambo yali ebele ya kolobela bino, me tokoloba na bino mokolo mosusu. Nakotangelaka nakolobisa bino kaka makambo toke komona na Pointe Noire na Brazzaville. Papa akendaki kotika ngai na libongo, azongi tutraverse tuke na simu kuna, nga napikisaki bango na lbe fanfare na limite baya na libongo bazila nga na mission. Eh bien, tosali traverse ya malamu, tokomi na l'autre côté, tokoti na bavoiture, baautorité ya bango bakokamata biso toke na mission. Toke na mission eyalaki lokola ya dimanche, or c'était vendredi to traverse ke. Bato batondi na mission, eh bien, bazina pema moke, bango soto barejoindre ndako ya Nzambe, toke na ndako ya Nzambe, eh bien, basali culte, nalobi bon, ezalaki kolela ngai lelo oyo ngai oyo nalingi lelo lobimisa mai yango wana lalaki kobinuko tout le temps. Oh papa bakolela yo kuna, ntango oyo na yawa lolela tete na mwa comme ça nakoyeba solo ke ezalaki kolela. Mokolo esengo bakolelaka te, nalobi bon, ça va. Tolali na Brazzaville, na tongo bali kokamata biso tokende na mayamaya na po kokende na Pointe Noire. Tolingi tobima, tomoni messager mosusu aye albi non, lokende ntango te lokende kotraine parce que avion eyalaki en panne na weso elongolaki na voyage, me ntango akendaki kuna na voyage akendaki kokamata pane kuna, bai kolanda bamécanicien na Brazzaville po bakenda korepare avion. Lomoni avion
bato balaki kolela ngai ntango bakopesa ngai avion ese tombe en panne. Tokomi na vers 10h30, 11h, bekobenga biso o avion réparé. Tokei pilote na ye mécanicien bakodiscute. Soko tokei tozwi panne na nzela eyali mabe parce que l'avion je vois que babongisi yango malamu te. Tira balala lobi dimanche bakenda na Pointe Noire. Nga na sikukota na avion na vwandi sikawa lelo bake nalobi nga na boyi. Oyo remettre tout ça makambo avion nga na boyi tokendaka. Eh bien, le mécanicien a dit, voilà, il y a une délégation pour conduire, et moi, je vais tout faire. Eh bien, tout ça, il vole mon frère bizarre. Na batu balaki na 4 avions. Oh, kadiaka di solo réalité. Moto alobadiaka likambo réalité. Bango yoso bakanisaka ke tukenda komona likambo kuna tukenda. Mais tata Nzambe akolalaka te. Tokomi na Pointe Noire. Baye kuyamba biso wana yali vraiment Pointe Noire. Babenga nga fana ngena kutia couleur ya pembe. Tomoni makambo na Pointe Noire. Na dimanche basalaki biso théâtre basali biso ya bandoki. Alors natuni je dis mais pourquoi bakosala théâtre ya bandoki? Oh, yo mokonzi na bango osi oye. Eh bien, ngandoki is. Eh bien, basali bagrimase na bango wana te basilisi na telemi nakei kolobisa bango nalobi ke esepelisi ngai te. Oyo adi recevoir mutu te. Lobengi nga kubienga lotindi ba délégation na Kisasa kwa baya kulanda nga nalobi tango ekoki te tango ekokaki yango lelo nakomi na mboka na bino. Alors ekomonisa ke makambo mingi ya na bino. Bon, kilte esili nalobi tosala sinsani. Bango kuna le dimanche, solo basali 100,000, mosolo mingi. Nalobi na bango ke ngai avana kite Kisasa boyo bayaka kosala sinsani epai na ngai. Soko bapesi nga 100 francs nakoboya yango. Mais
o sao lo pesi e così non galite perché balubani ale bazongi sisani na bi bonga na kusimbira binu sami tango eh bien tosali sinsani te je crois 6 heures toujours 1 57 500 francs, c'est ça. Nabi binu robaki luana musolote. 1 million et l'omoliwa. Eh bien, on a invité directement Bajel pour Moussala pour mardi. Tout le monde a mis ma bango, tout ça la Sinsania Bajel. Partout, Bausala la Sinsania Bajel, Kasi bango kuna Ngongwa. Donc, tout ça le mardi, tout ça Sinsani, eh bien, les jeunes ont donné 850 000. Alors, n'arrive bon, la ligne du Sibino, lui a dit que ça a un banco, il a bien le mobile, il a bien le Sotoana, car c'est la monnaie que lui a une volonté. Si quand on a une volonté, lui a dit que belé à la pointe noire. Alors, le banguna sima, parce que na limito cannabis na bino, tangu na kulongola na pointe noire, nakenda na sangwa malamu, na kati ya Brazzaville, na kati ya Kinshasa. Eh bien, tosali yo sotu ekoki, ba mama nde a essayé que ba mama le zwaki. Ba mama na tili mama na bi mama al kena na bangu esika moko pa baye ba mutil tosala ka Sinsani. Ba mama ba pesa ki 283 000. Nalbio ba mama essaye. Bazen te voli bino 4 fois. 3 fois. Ici, basali biso soirée à malamu, tu invité ba ami surtout du côté kuna, eh bien, il y a qui sengo mingi, ballet, solo, etc. Allez, ben invité Baké avant 1h du matin. Depuis Kalikuna, eh bien, la bimi banda, si le pasteur banan bavanda qui, natala di kola mur kuna, kabambia nyoka, na motu misato. Mais ni ça là que tout ça là na tabi na pointe noire kaka vraiment na bengi ba tata foko banane ba pasteur ba la ngai na bi lotala nano kuna eloko nini lokomona ko na mur eloko ya dite na lui mur et saliboy et j'ai la colonne et bien entre wana lotala
mbele kumona likambo ya liguna bali kusekisangani batali tukumone lokote yepe ale akitisi mutu na ye alinga kenda na albi no kukenda te zilana nuana zilana nuana. Alors atongoli lisusu mutu mais miso na ye ya difar namoni na kati ya biso mutu akomona bango aliliaka te nalobi bon kende na ye so oyaki kwa osala misere na kati awa oyo ngomba ngana tata simosi mbango alinga mutu muni te solo tumuli ye makambo kuyalawo loye fwa na ngai po loyo kumeka ngai soko nadi capable ya kusimba bino ngai oyo ndako na ngai yangu wana nakulala kafuna na butu na lingi loye akuna tuka kusolo na bitu mendo patata makambo ya mingi mokili bebi kubeba vraiment kubeba natali nalaki tellement fatigué et batu nalbi non nabengi tata André Foko na to de doigt nalbi nous s'occuper na batu balingi kukonfese. Eh bien, na koti na bango na ndako tobongisi yo surtout parce que noki be koko yo di koko alors ça ne va pas. Nalobi ale tango lokende. Eh bien, nalobela bino awa barozi chrétien baadi baframason baadi bandoki baadi kasi na Pointe Noire je ne sais pas moyen kutanga bango ya lite. Eh bien baoyo kaka ya Lingomba babandi kuya yotala bafikula mutindu na mutindu bastatuete ya mutindu na mutindu otali yango bamosusu bakomande yango na Japon, bamosusu na Chine, bamosusu na Paris. Alors natuni bango mais oyo alaki na oyo ya Chine nalobi oyo kati nini na Chine balibaki soko nazwi maziwana na le plus riche ya Pointe Noire. Kasi lelo nakumona ki richesse na nge wapi yango richesse na yo bapesi yango wana naye kuzongisa biloko yango parce namoni ya ditina te. Bon oyo japonais alie omokonzi ya biso alaki awa ali na biso lokeba mutu moko akuya awa akoya po akuderange bino. Donc ntango balaki kuya na nkamba po akuluka nga na traverse bakomelaki deja mokonzi na bao ke tusiku benga Fuma Kimbangi akuya awa ye mwana tata Simo Kimbangu akuya kulobisa biso moke awa
Balvi, lui à la Zobate. Sur le lundi, Bango, eh bien, ricesso surtout balingaki kopesa bino lokozwa yango liaka te nzela yo surtout ekobonga. Eh bien, le mal baye kopesa biso babiloko yango, on a rempli une grande malle. Chaîne, bague, biloko mutindi na mutindi pati yango kuna. Sanduku etundi tokamati sanduku mukedi aka bapesi ale bati babiloko kuna, sanduku wana pe etondi ale baye kokamata sac. Eh bien, baye kopesa babindoki na bino ya kwete nayebi yango te, mais baye kopesa yango bati yo surtout na kati ya sac wana. Mais soko tu continuaki 2 jours kuna na évité kana na luaki avion mobimba kwa doko eyali matata mingi okenda kubotola biloko angana okebaka mais navi wana eloko te aye nango tobongisi yango ala. Le vendredi, je cote un avion. Je cote un avion de 45 minutes, je commune à Brazzaville. Eh bien, batata na ba maman, so kusengi bino, lolo so basapatu, bagage yana bino lotikango de côté loyebake motif eyali tosala makasi sika tokomi na ntango so tosali makasi te tomonisi bolingo na biso te na tata Nzambe paskaka ya na biso. Mais bata pointe na bakolela ifo na jonga nadi na voyage anga mosusu soko na longo na voyage wana nakoya kotala bino. Sinon ya bango yali bakobombanaka te, nga nadi franc-maçon, nga nadi rose chrétien. Biloko yango ozwaka mpwani, mais yali kaka bato ya libanda te bandimi ya kimbangisi bana kati bango mutu bayaya komonisa ngai papa tosala ya mpamba te parce tokomona ke toya na lingomba mobimba ya kotunga, alors moyen ya na biso te yango wana tosengi bachance. Natuni yo tosalaki Sinsani, combien d'argent vous avez donné? Oh, nalaki na eloko yaka te napesaki 20 francs. Je dis mais vraiment eloko ke mosika na Japon kwa okenda koloka bonheur, alors sikawa oya kopesa na Sinsani yolobi olingi obongisa lingomba na 20 francs. Je dis nakoka bino te ekomonisa ke ezali nano trop loin.
bokaniana kati na bino te nini te surtout bino bakimbani lokomonisanga soni bato ya mokili bali awa lokomona baya kotala bino na kati ya bino ale etumbu esi bini abenga na boyi makambo wana vanda malamu lusala yoso tu malamu nabi baninga na bino na Paris twana lingomba na kati ya Paris tango bazairwa epai bakongole epai alors soko makambo ekokani mpe ale babulani makoki na kati ya ndako nzambe alors bamindele bakoya kotala bango oyo ngomba tukendaki kotala yango na Kisasa bato motema malamu kasi awa bato bakobunda asimbi nzela ake na lubilo ya na nyongo lokofuta nyongo wana apres il faut lufuta yango kana lufuti te pasi yanga bino yango wana tolongo na Pointe Noire sinon bayambi biso malamu oyo bayaki promete ke baya komonisa ngai oyo bali capable kosala namonaki bango te namonisi bango ndako yango wana porte mosusu te porte wana soko lolingi loya kopesa ngai kosala visite loya donc tolongoli kuna na aéroport bamosusu babandi kolela oke trop vite Rwanda wana bamba tukuluwe avion pa ojonga na Brazzaville lobi kasi lelo yadi trop ozodi programme na ngai esili lelo yo tika na jonga na Brazzaville parce que dimanche Tokofu Mwalongo akenda na Angola akojonga na Kisasa akoya kukamatana na Brazzaville donc maya kuprolonge daka Nicolas yadi donc bino surtout bino ya soirée spirituelle wana devoir na monene loke kulia kuna yalikuwa na bino moko te il faut bango yoso tu balia boliango na bino esika moko tomoni mosala yali trop lobi nakendaki kotala Tokofu Mwalongo mawa esalaki ngai asi akondi lokola nini alors albina ngai albi tofokolo ntango naye kokamata yo na Brazzaville namonaki ye walaki nzutu bien nabine c'est vrai papa depuis nakendaki na Brazza nake na Pointe Noire nazongi baningisaki ngai te bato ya Kisasa moto bakoningisaka ngai donc batata na bamama mokolo mosusu tokosolola soirée spirituelle loyebake eyali moto asi asukuli elamba na ye na savon ya pamba eyali motindo mosusu oyo asukuli elamba na ye na savon omo eyali yaka motindo mosusu
Nangwana mbote na kusenga bino binyoso tu lu se prepare makambo yadi ebele na nzela oyo tokokende lubongisa mitima na bino tokosenga bino makambo misato wana ya lipamba te bénéfice lokomona na yango donc losala makasi tomonisa biso yali bana nzambe mosala nyonso to tokotumisa bino yali mwa bonheur na bino toyala bana ya botosi toyala bana ya botosi soko toyali bana ya botosi makambo nyonso to eyala très bien kasi kana toyali bana botosi te na be okoka koloba te yo mwana botosi alors que okomonaka moninga na yo zuwa parce que ye akopata kitoko ya yo basumbelaka yo elamba kitoko te wana yadi bikunya diako si okotisi na motema na yo mabe wana tolingana bolingo ya solo bino wana bokama na lobilaki binongo chaque fois na kolobisa bino nalobi lopesa exemple tokopesa exemple na makambo nyonso tu bizaleli na bino kopwana na baninga na bino il faut loyala bana epai nyonso tu lolobi tuyali bamwinda mwinda okokenda kokwea na dibulu te parce que oza na mwinda na yo sika dibulu yali okokima dibulu comme bapesi biso moyen ya komona na bino liaka nde toya kokutana awa nalobisa bino moke wana ya lisolo ya famille naya kokotela bino awa safeki pare soyo lozwaki na nsima na nga namoni yango esengo te namoni babrike losali awa c'est très bien mais loyebi combien de temps nali absent lelo loyala na mission totala mosala lokosala e vendredi bakoyaka lisusu te vendredi biso batambusi moye tokona baninga na biso batambusi bandimi awa biso na chaque vendredi na mercredi tozali toujours na lokoma oui mais tokona baninga oyo seconde biso batambusi bandimi nakoyawa vendredi prochain nakoya kotala bino bandimi batikilaka bino bato awa mpo basalisa bino na mabondeli na makambo nyonso tu kasi namoni ke lokomi koyawa paresseux na boyi na matadi losepelaki ingeta asali bino malamu pourtant kuna yalaki na kati yali vie ya monene te vie ya moke kasi il faut loyala na conscience que bango nyonso tu balaki conscient ya mosala bakosala yango wana bavandisi bino malamu e gouverneur sikawa ayebi lingomba asa aleki na nkamba donc oyo alaki kuna liboso apromete ti ale nakanisaki ya kobwanda 50 ans kuna na matadi kasi ale bachange
Donc, tukumeka kusala makambo oyo ekoki kwa tuana na kabambe ya mission ya kupesa kulonga baninga na biso ata ana libanda akoya kokotela bino namoni esengo pase baninga na biso ya katolike bakotia nzambi malamu naoki bakotia tukenda sasa wana musala bapesi biso soko na libanda tukupesa exemple malamu ebe tata nzambi akufungulila biso nzela mais il faut luvanda bamodele musala yoso tu lukusala nini yoso tu ebe lumonisake luyabandimi ya tata Simon Kimbangu bino bato luya na mwinda balukaka esika mwinde yali na esika mwinde yali te balinga esika modili te esika balela bino bakoti awa na mosala na nini yoso tu lumonisa bango exemple ke bakoti nzela mabe te bekokota na nzela malamu tokani bamama. Donc akopika bino 10 minutes tata pasteur akokontinue mais je reviens lelo sinsani ya lelo yo ntango nakobima luprepare parce nayebi basakosa bino ya mike wana bino bamama ntango lufungulaka ngu libela longolo oyo lokopesa ngai tokani nasilisi bongo nakomba tata na mwana neli musanto amen. Maluba ya tata na biso ndenge totondi exemple kama ni biso na Brazza kwende tosika biloko mabe exemple kitoko kama takana kisasa kwa na misala tuzana kusala malamu tona kisanda kisana matolibanda kama biso na mkono yenaka ya mwana tika toto kama tuna biso me ya suka
Le mausolée du prophète Simon Kimbongo. Les cultes anniversaire, l'occasion de l'anniversaire de naissance de Saganze Dialungana Kiangani Kamba. Bon anniversaire. Oui. Ndi jamu de kima kina ya kwina ko. Mu da ba so ba kiti ya anti. Papa bébé, oye. Oui. Oui. Mama ndio mimi. Wo.
Semua untuk kini untuk yang data Simoni Kimbangu. Simoni Kimbangu ndio kange cheleka. Kwa vile kuyungula kwa tamu ile ndo ngaju kwani.